www.congodialogue. Mambo sika te, c'était eza nango ya kala, mais makasa nde ya sika. Eza kaka moko, Congo Dialogue. Nyonso yo olukaka lokola information, bathéâtre ya kitoko, bajournaliste ya kitoko, makambo ya mboka ya solosolo, bavérité, esika batitre ya bien ezali na Congo Dialogue. www.congodialogue.com, www Congo Masolo. Merci, fidèle cher internaute, vous branché kolanda Niamakor partout dans le monde. Nabetaka site toujours, bozalaka fidèle ya kolanda nga parce que Congo Dialogue eza site oyo bolingaka makasi ya site elakisaka bino ba actualité ya bien mpe ba news ya kitoko ndenge ezalaka kaka. Napesi remerciement na nga na mama na nga Francine Ngembe, azali big boss ya site na biso Congo Dialogue. Naza bongo mpena na ye Nzola, bokamwa te, toza na ye Nzola na ville. Babi oza nouveau appartement, fana tuna vie Nzola, appartement ya sika yango abengisi ngai na pale to ndenge nini. Oza na ntongo, napesi yo bonjour. Oza na pokwa, napesi yo bonsoir. Napesi ya Wili Mosheni, code ya mboka, bavéritable code, bambote ebele. Pourquoi pas Pierrot Ngombo, El Picasso, et sans oublier Adamo Kumbu business na kati ya Dubai, mofiniko ya Dubai, bambote ebele. Adel Jogo Bakudanze, mama Francine Ngembe. Naza bongo na Venzora, natuna ye pala sika yango to inauguré to ndenge nini. Bonsoir Venzora. Bonsoir. Inauguration ya pala sika. Ouais, pala sika kaka nde olobi kaka. Naa na pale nanga mikolo nano na maki ya na appartement mpo nazo prépare générique ya sika, selfie. Donc il faut mwa kozala concentré, kovanda esika moko, moral ezala calme. Nene avasi kona ota TV5, naozela match ya France Hollande. Donc ngai na ville ngai na eshuwaka te. Donc naosala ma likambo mpo esimba yango, nazobinisa mokili na selfie. Mais selfie eza na combien de titres? Selfie ezaka na générique, mais titre album eyali Yo lisusu te pardon, Yo lisusu te pardon, Yo lisusu te pardon. Bakozwa nzembo ya Sara Zele, bakozwa nzembo ya Fondation Mbungu na rumba ya Fondation Mbungu, bakozwa susu nzembo moko naoninga nasela vie na ngai Matuidol, vie Macron, moto apoto akala ya 84, vie na ngai Matuidol na Swede, moto apoto akala, naolingaka nasele nzembo. Vie nazo mérite banzembo quoi, ayede nga trop na vie. A vraiment azo mérite chanson. Nayembela kutu bayuma, vraiment nayembela bayuma, nayembelaka pa bayuma, nayembela mwana mwasi moko ayebani valeur ya nzembo te. Nde na mwa mbala oyo nayembela bavie na nga bamatuidol, chant ya mobimba ya rumba ya danse kuba ye mona alobaka mpena idole, idole, chant pene kuba. Kuba ya kanda. Avie na nga matu chant kuba. Nzola, namoni turo so bora ebimi, promotion ezala ya makasi. Ouais, nga naka moto ya marketing. Omoni, problème eza boya. Babi yo okoma trop média net, okima télé, akima télé local, okima, okomaka trop internet. Nakima télé na Kini, Kinshasa bapréféré na bango batiaka soki badavidio, soki Davidio soki Kenya moko boye, namonaka batiaki trop, soki Tanzanie, nayeba mpe kolo na ye te, azaka nani, azaka Nigérien. Davido nayebi ata ye te, mais na TV na biso bana surtout bayebi ye, bafutaka eloko te. Yo soki oleka na télévision, apesa 50 $, oyebi bachaîne na biso ya Congo, mpo batia clip na yo, il faut par mois ba 500 $, ba 600 $. Mais baza kotia soki banigérien na bamindele na bachaîne na biso, eleki neti ekoma monde entier. Bo talanga na net, talanga neti nakotika mpe te vakini te. Na sens nini? Nasalaki 5 clip, nasalaki 5 clip. Jibe Kumaluta eza na clip, nzembo ya La Patrona eza na clip, nzembo Ameno Presse ayembaki eza na clip, na nzembo ya Mpauvre. Bon, yoka sikoyo, na Moronda tolonga na générique nzembo ya Mpauvre. Mpauvre aza producteur, eya nzembo na ye, ye moko fa bundela yango na promotion na télévision. Ngai nakofutele mbongo na télévision te. Jibe Kumaluta basalela ye nzembo, aza na Dallas, nzembo na ye moko fati yango na télévision. La Patron azolanda ngai, nzembo na ye mo basalela ye, ngai nakofutele télévision te, afuta mbongo ya télévision batia nzembo na ye. Prince Ndonga, nzembo toyembaki ya Amen mpona kohonorer yaya ya moni kaka, totia yango un mois na trois chaînes, RTVS 1. Congo Web na Baraka. Mwana moni kaka un mois azwa vertige, alonga kene mpe riche. Sikoyo tokotya clip wana na TV, pourquoi? Po tofula nani? Po tofula nani? Yango sikoyo omoni naosala nga basara zele, naosala clip ya elenge ya Soni, président Soni Sadate Echomo. Naosala baclip ya bamama, naotyala batélévision. Donc moto na moto bayembelaki ayeba kosala promotion ya nzembo nde na télévision. Misia badéclare babiki peke balongolaki yo na mouvement. Pardon? Misia balongolaki yo. Ah, ya kolanda bamisia na ngai te, bilobela bamisia na ngai nyonso boye bango mpo na nga. Monoko wana, nyama wana atianga na télévision osili, aza eloko te. Akotambola na ville ya Kinshasa moma, moto ayebi ye te. Même na commune na bango na Njili, moto ayebi ye te. Kutu na Njili kutu bayebi ye musicien te, bayebi ye boxer. C'est un boxer, c'est un boxer. Nazwa mwa temps ya kosolola na bana mai, parce que yo mpena toyamba trop. Moi, rapidement, badédicace na bato bazwa mwa temps kolanda oyo esala bien. Ouais, napesi mbote na Sultani de Gaulle Mofinuka Maine na Lewiston, na Maine, Lewiston, États-Unis. Papa social na ele fort masalanga dira makaya, bel homme tina rien beba sase d'amour ya Robi Vwemba, supermarché Destiny, mobali oyo aleki basi na kitoko. So omoni ye vraiment, oloba te vieux naza bogar. So obeti Robi Vwemba, Jean-Jacques Panya ya pembe na lela fort ya I love you ya Jacques ya Guilhem Maïndou, le mannequin de Parigo, Maman Louise Elubela, Maman Gisèle Kumbundu Libaya ya Talo, en tout cas Joséphine Mengi, Annie le Puissant, Maman Restaurant à Ponton, Tozo Kene Pointe Noire. Allez, je vous aime tous. Biso tout robina selfie kaka boy. Kaka boy. Parce que Kofi asalaki selfie, grand frère nanga na suka mayele pane, mais via tia kaka selfie, kanga photo. Mais selfie sikoyo na biso to développer na niveau moko, ha, mwana mwasi ezala ba introduction. Donc mwana mwasi ata aza na taxi, kaka bo selfie, ata ozolamba, kaka selfie, ata azosomba mwasi mnoka osataka. Donc en tout cas bato bazela selfie. Samuel Eto'o yana bosola na ye, nga na ozela match ya France Hollande. En tout cas, je vous aime tous. Ndenge ya maki ya nzoka déclaré, aza na maki mwa apema mwa repos, esalaka bien. Abi atiki ngaka basamuel Eto, nabeta na bango vraiment ndenge ezalaka kaka. Merci Venzor. Talaka me na niveau appartement oyo namoni ba 10 000 ekufi ya mpona maki tomoni te. 10 000 ekufi nango te, 10 000 ekufi te, bafuti. Non, 2000. Merci mboka ya sola. Non, 2000. Die merci mboka ningu tola masola dans zena ye. Oyo bino momboki nde kaka nde ya nzora apeseli vraiment kitoko mpe makasi. Ya nzora ya bakisi eza te, ya bakisi eza te vraiment. Ya bakisi eza kaka ke vie nzora, musique sans kisi, musique sangwa. Me nakobeta Nzambe wanga nasambelaka ya catholique ya abege ndongisila, akosaka te quoi. Donc na mpe na ntango ke esimba kisi te, nayebi te. Badiaspora, bacongolais partout boza na monde, mpo boyoka misiki nanga, bolikanga naki esimba kisi. Pourquoi botinanga na misala mabe vraiment? Pourquoi badiaspora nabimisa CD na ngai, bamisu basombi, bamisu bozokɔta kaka baduti? Les news de star. Te, bango te, nayebi te mpo oyo misiki ya kisi nde yango wana. Non, Nzambe mpe asalaka, Nzambe aleki banganga, Nzambe aleki bamarabu nyonso, Nzambe aleki bango. Ala, en tout cas ekobeta quoi. Nzambe biso kaka, Nzambe liboso quoi, Nzambe liboso. Merci ya nzoka, napesi ba gros bisous na Adel Djoko Bakuda Nze, pourquoi pas Yale Bazilengi, bon séjour à Kinshasa, ser nanga kilo mpe ya poids. Et sans oublier Betty Kiala, mwasi ya pembe, aza mpe na jeune le roi Lilala. Et sans oublier encore Adamo Kumbu Business depuis Dubaï, bambote ebele. Sans oublier Fumu Kadima, bambote vraiment ya trop. Ya nzoka atikeli nga bana mai to développer. Abi mpena ya ye émission asali ebele, abi nyama corps beta na bango kuna, bango mpe bapesela babi mikolo bamare ya poto bawalela bango fort ya babogara boye mpenza. Nayebi te, todéveloppe bino moko boyoka ndenge jango mpe ezokendele mingimingi. Tolobaka masolo kuta, tobetaka masolo ya solo mpo esalaka bien. Na remercie liso Adamo Kumbu, prêtre complet ya Wili Mosheni, Piero Ngombo El Picasso, prêtre ya solo leo ti lobi. Ve nanga Piero Ngombo, nabosani yo te. Claudine Pamplemousse, bambote ebele. Belot Mbonga Chic Dame, Adèle Diogo Bagou Danze Bagou différent. Bonsoir bandeko na ngai. Ouais, bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir, ndeko, vraiment. Ezokende ndenge? Ah, jekende bien na ngolo ya nkolo. Taka koza pembeni ya Venzora eza makambo. Donc baoyo bazanga Venzora, donc ma trop. Nga mpe na FIFA de l'animation nde naza pembeni ya Venzora boye, makambo na makambo. Donc j'ai vraiment kitoko. Ouais, FIFA je ndenge ezokendele. Toyoki selfie ezobima. Ouais, selfie. Selfie ezoyanga nde makambo. Nga mpe nabwaka moronda, moronda mpe kaka ngai. Donc selfie mpe kaka yeyo. Donc FIFA de l'animation, donc mwana ve nzora, donc Yoka mwa extrait ya selfie. Extrait ya selfie Mwa eloko moko ya moke elamusa bana poto, bana monde entier baolanda biso, esepelisa Francine Ngembe, patron ya site Congo Dialogue, site na biso. Wa Adel Djogo Baguda Nze, yoki logo vraiment. Selfie eh, bachéri basutuki litombo. Selfie eh, babebe basutuki litombo. Tongo tongo chéri asalamukaki si ya kote internet ye, WhatsApp eh, Facebook eh, Messenger eh, imo mbrusu, ata za kolamba, ata zosokola basani, kaka selfie. Akota na douche, akende na cuisine, kaka selfie. Akende na marché, asomba tondolo, kaka selfie. Selfie yango wana. Mama na nga Zizel Kumbundu libaya talo, mama na nga Catherine Nzoko. Donc selfie yango wana ezoya, donc ezoya na méchant mabe donc. Ouais, merci. Na ndeko aza mpanzi se présenter. Bonsoir. Ouais, bonsoir Nyamako Lou. Nga nabengaki Lou. Ouais. Ouais. Jeune africain. Tala ndenge bisa africain. Il le garçon d'Afrique yeyo. Bon, aussi prendre biso oyo okuta biso na maki to wana leader. Nga bino kaka musicien te, mais nga kaka CG mpo ngai aza jogo. Apart jogo mwa nchiki toye mpe otya bwanya na Yo nde papa leki ya papa leki ya prince. Ouais, nga nde papa leki. Wangani mwana. Mwana wangani biso to towangani mwana? Bino bapapa boyangani mwana. Te, mwana nde awangani biso. Ça veut dire mpena ke papa leki ya prince Babia yeyo. Mwana nde awangani biso. Biso sikoyo makambo nini ezoleka entre bino na famille, côté papa na mwana? Bozowelani, nayebi te soki manike moto akaboli famille yango. Ah, Nyamako, omoni babiloko oyo bobengaka soki babese, soki babese yango nde ebebisi makambo. Ekomi kaka likambo moki olali, olamuki bese. Lokola mama na akoma moto ya bese, mwana mpe akomi moto ya bese. Donc, mais c'est difficile, hein? C'est difficile ya koloba, mais esali kaka mpasi kolanda prince na télévision. Nasali 3 ans banda papa kufa, na mibokolaka nga moko. Nayebi te, fo botunaki omoi ma jour ozwi na émission na yo, tuna prince ovandaka wapi, parce que baarchive eyali, hein? Herve akufaki, ve akufaki na Ngola. Prince amono tozala na ye déjà banda kala, tofandaka na ye, aliaka na palais nyonso tout. Esali ke non, ve adaye, torécupérer mwana mpe afandi na ndenge apale, akoti mpe chike, abandi classe kaka nde ezalaka. Ah, papa, papa, bon, loka mpe va uti okufa, mwa nostalgie, mwa nini. Mwana mpe a vraiment na figure ya vie, mongongo na nini te, figure nao ya vie. Mais lokola mpe petit abandaki deya kolanda mwa nzela ya musique, tomekana kosala petit wango akoma musicien. Nde omoni tosalaki eti prince atikala oyemba te na vie na ye, ayemba te, ayebi makambo ya miziki te, akota studio te, eloko te. Donc biso nde tokomisaki prince musicien: yemba, sala boye, sala boye, sala boye. Sikoyo makambo ezoleka entre mannequin, mama azoloba na télé mpona Venzora. Sikoyo take yo pesa Venzora, sikoyo réaction no eza nini? Te, mais manike, ah, nayebi te. Manike, c'est une folle, hein? Ouais, c'est une folle. Oboyi, oyebi te. Oh. Te, mamelaka plante. Amelaka nini? Plan. Bongo ozobala kingo, ozotala mopanzi kuna nde tala bana foto baolanda. Manike amelaka plan, yo oyebi te. Amelaka plan, amelaka bo bo nde elobisaki bongo ye so abeti. Mokonzi mpe azolancer bamessage abika bino boza faux famille. Faux famille. Oh, nani obi komoni olobi? Karine Mokonzi. Kanani? Karine Mokonzi. Ah, refoulada. Refoulada. Nani? Refoulada. Nazoka bien te. Refoulada. Oh, retirada, oh. Refoulada. Retirada. Refoulada. Retirada. Nyamakor, tobi refoulada ezalaka su retirada te. Oyo amona isa vingtaine. Ah. Amoni pene state isa akitaki ndani ya aéroport. Ah. Nini eliaki? Nga mpe nayebi te, eza interview français to nini, nga mpe nayebi te. Bon, makambo wana etali biso te. Bowangani mwana, bowangani mwana, bomofinga bato. Mwana aza kaka mwana biso, aza na moki. Omoni petit prince, Karine akobenga ye, alambilambi ye mwa 10 dollars, 15 dollars, buka mare na yo. Mpo petit mpe na nde na ndenge émission avant buka na biso bapère na ye, abandi na obuka mare na ye. O mama wana moto akipaka ngai te, tu vois, nga nde naka boye, nakolinga moko, ça fait 3 ans na mibokolaka. Petit azovanda epa na biso. Botuna ye no place oyo Prince aovanda pour l'instant ovanda. Voilà ba très. Mais mwana na ngai, Prince mwana na ngai. Ah. Nakina kota animation awa babi et fils. FIFA de l'animation. Oh, mais comment on comme Blaise créateur animateur à la ferre? Ah, animateur doka animateur comme Blaise na kambo fora. Te jamais na bi omoni obi FIFA ba bengana na mouvement te. Ba bengani FIFA na mouvement osenga ba pardon ala te nga na FIFA de l'animation ya ba tala kuna ba animateur. Wana ba traîner animateur mo ben na kotanga kombo. Merci. Ah, ye akokana na ngai. Mais comme wapi comme te omona la Simo, mais ya kokokana na ngai te nga na FIFA na ye na kata déjà bransard, yebi ke nga kata ba na kata ba bransard. Mais tout l'animateur omona bala na bransard na kata ba bransard nga nde FIFA. Nga nde natsaka ba coach. Nga nde natsaka o ba capitaine, nga nde natsaka makambo tout bo mutu apesanga esprit wana eza vie na nga Juna Mombavu. Juna Mombavu na Roberto Ekokota na vie na nga Marc Anzi Tutu Kaluji trois animateurs wana tangi na vie na nga CNM bango bayebisa bon vie bile ane kaka via ane kaka vie po vie tobundane kaka tobundane kaka na Congo topotana po vie vie na moko oyo olelaka fort c'est le scram te ah, ya mater ya animateur ya mater aza mater ah, bongo yo kri nini yo ozoboya basele na babelkri na nini nga bwaka moronda ekangami kili ye kutu aza te ti lelo moronda ebinisaka poto ye kutu te na bwaka moronda na FIFA de l'animation di merci mbokani jogo ayebi makambo oyo yango moni ke nga nde FIFA de l'animation donc baanimateur wana otanga bakombo bango te nga nde FIFA ya bato kri na yo mpe toyoka nanu mpe ya malonga ekanga na kimia te fo tozela nde tozozela toyoka yo. Kongo ebina basi basokola ti ebina eve nzoka towolola ye i o a ayebi eloko te mosala na ye kokengela kokengela na douche basi basokola Kongo ebina da basi basokola donc Kongo ebina basi basokola mikili ebina moronda donc naza FIFA de l'animation na beta bango na première tour yango na ya deuxième tour so na beta bango na selfie. Mais ne pe tozela selfie est-ce que okosala pe okobakisa un plus na boulot na yo pe pa vieux Nzora kosepela? Leader déjà azosepela partout déjà dans le monde baosepela bayebi ke FIFA de l'animation donc makambo déjà yango wana mpo naobinisa déjà naobinisa 110 ke ebima me bato deya bazobina baobina deya selfie. Yango wana da makambo. Sikoyo bana monde entier baolanda yo parce que kuna minutes ekomi da mokie, bana Europe, bana Asie, partout baolanda biso na monde. Message nini oko lancer na bato baolanda biso pona bazela selfie na mongongo na yo pe na voix na yo bazozela yo bayoka yo? Wa mingi mingi bazela kaka selfie to merci mingi mingi na bana tout ya poto ba vieux na nga ya poto ba papa na nga ya poto ndeti vieux na nga Matou idole ya Deborah Bofando nabosani te vieux na nga Body Kiro ah vieux pena Body Kiro na kati ya Etats-Unis wana vraiment petit no yeyo Samuel Eto'o FIFA de l'animation vieux lisolo nde tosololaki kaka mama na nga Josephine Mengi nabosani te mama na nga Fideline Bijanu donc le 8 date ozane awa na Kisasa Eto'o fils yeyo FIFA de l'animation donc selfie nde makambo bozelaka selfie bokobina à part selfie mpo nabandisa guerre ya generique nabandisa guerre mpena donc ezala te baozwa mpena. Hey, la guerre est commencée, tout le monde est position. Morino Mboueteta ye, batumbolaka ye te oh. À l'occasion de quoi? Occasion de rien. Babi Venzora ye, batumbolaka ye te. Donc batumbolaka ye te makambo vraiment ngo vraiment ezobanda donc. Boti kolanda mokonzi ya animation ndenge apeseli efeto fils FIFA ya ba animateur tout ya ville ya Kinshasa. Nazongi koto epa babi le jeune swag africain. Opesela popo ya masolo yango ndenge vitesse ezokendele rapidement. Mwa dedicace na bana poto bakolanda yo. Ouais, je salue mon vieux Matou Idole, mwana poto ya kala. Akenda poto na 1900 bon ba 80, ba 80, non, 84. Donc vieux bena mwana poto atanga, vieux na nga Alain Moke molo ma cravate. Te ye bena mwana poto. Akenda kala boti abali. Donc vieux Matou Idole vraiment Macron. Ya chara. Vieux moko suka ya play. Nayebi te quoi. Est-ce omona ye déjà? Te so obeti kaka na Facebook Matou Idole. Omonaka Matou Idole Nyamakoro otindelo ndenge ezalaka demande esala bien. Vieux Matou oyo mutu na yo solola ye kaka ndenge osololaka. Ye bena mutu ya vitesse quoi. Tokotelema na biso tokomi na suka. Tokomi na suka vraiment ndenge ezalaka attention ya mayanga na biso vraiment ya lelo nayebi ke bana monde entier vraiment bakozwa temps ya kolanda émission kitoko makasi pourquoi pas ya na nga Betty Kiala. Mama ya pembe pe ya jaune, babi bon séjour na Kinshasa na base elengi yale. Et pourquoi pas Belote Mbonga, Chic Demba, bon séjour à Kinshasa. Et sans oublier Elengi Zanga Lipasa, bon séjour à Kinshasa encore. Nayebi ke boza ya kosepela to pourquoi pas Dede Mopasi, mot de passe depuis Lubumbashi, mon vieux. Nayebi ke bon séjour kuna na Congo na Kikwiti, place okendaki ko s'enrôler vraiment. Nayebi ke masolo ezokende kitoko, so ntango kozonga Kin na kosepela ya trop. Pourquoi pas Meshak Elia, babi grand jogo. Merci pour eloko wana, nasepelaki trop ya trop vraiment, namonaki yango. Nakotikila animateur ya clôture émission ndenge ezala kaka. Nazalaki bongo na ya Nzora mpona kosola masolo mpena kitoko makasi ndenge ezalaka toujours. Congo Dialogue ezalaka na actualité ya solo. Talaka selfie ezobima, esengaki nyama ko akita ntina kati place ya Nzora aza na maki na Gombe na ville mpona kodécortiquer masolo yango ndenge ezalaka kaka. Ve Nzora nde makambo sa ve Nzora, makambo eza te. Image nabandaki na ya Nzora, na clôture na ya Nzora, na ya Nzora ndenge ezalaka. Nabandaki na ye fo nasukisa na ye parce que ye nde makambo. Selfie bientôt là ya Nzora. Nayebi ke match kala mingi tozobanda mwa rapidement, tokomi na suka ya émission. Nete soki okobakisa nini ya suka? We, bato oyo tu balingi tobwaka bango na selfie, babengi nga na WhatsApp na nga, na imo na nga, tomonana 00243 81 99 088. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.